Lamba lelo buka lelo. Bonjour à tout le monde, zangam tunabino toujours Gilmas, maître Jorai, inspecteur du net, l'encre correcteur et l'obamadi Wembo. Salutations à l'Irlandaise la plus belle, Hélène Pocho, na Pesio Basalam, Billy Rose, Joël Ndelo, Yabino Yangoyo, en tout cas, sans oublier Douglas Ngongo, moi na Canada, na Bosanité, JC, Jean-Claude, Lucé, le docteur le plus intelligent na Canada, Gisele Makiese, le dangereux. Na Pesibino Tumbote, en tout cas, Inosbi, le musicien, l'artiste musicien le plus sollicité de la RDC. Yango na esika tolo bela, aza jeune leader oyo, aza ko sala makambu ki toko na musique na biso ya Congo. Lelo, na ndenge na zako lo baboe, aza na contrat déjà ko beta nanani ya, ya featuring yena Jason Derulo, oyo aza laka américain. Muto ayemba ba wigo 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 aza muto oyo deja Snoop Dogg muto abimisa ye. Donc makambu na niveau ya Congo, drapeau ya nabiso ya Congo na niveau États-Unis eza kotombwa, meza penda kotombwa makoleka kutu ambassade na biso, po ambassade na biso eza likambo epesaka soni penda. Ok. Depuis un certain temps bande konangai, soy totali depuis 2019 wana R inosbi pena makambu na ba featuring komi komata. Na kokota penza te kokozonga pena musika te esika abandaki na Vientone mutabandaki featuring naye. Et puis na kofiolo mide asimba ki paye. Mais après un certain temps ayako bimisa nzembu na ye yope o mutu nyoso ayebi ayako beta ngo nini remix ayako remix yango na Diamond. Batu ba yeba kateza laki featuring teza laki kaka nini remix. E pesa makambu, inosbi ya yeba na abeta ti konser na nivu ya Europe ya vako finima wana abeta ba konser e bele na nivu ya kwenye nini ya Europe. Ye mutu abandama amema makambu ya landalo kolo ya Fabregas ya ba showcase. Sa Fabregas mutu abandaki yangu na baya mado showcase. Me inosbi pia yako ambuate makambu wangu na ba show na ya beta ipena Europe ba Espanyo wana balusa ki doke mokili. Après ko wana deja akota ki abeta ki na URN na niveau ya Hollande. Mindele na mindele babilo ba image sa na internet nyombe ko bomona ki yango. So total makambu nengeza okene pena niveau ba concert ya inosbi. En tout cas azako se débrouiller très bien ba akende ki na doke na aneo deja 2021 asia beti deja na ba 3 pays. Na dazemo mois et demi za deja na 3 pays akin abanaki na Gabon ake na Burkina Faso lelo auti ko beta na nini oyo Mali Bamako. En tout cas ce total nini palmarès wana deja ezako lakisa mutu azana orchestre te azaka kaye na ye azape na album ete abimisaka kaka basinge mais connexion oyo azui deja na niveau ya musique na niveau ya musique na biso façon à imposer rythme na ye na communauté na niveau communauté africaine mobimba na lo bape kutu mondial epo deja na niveau ya ba Espagne za ko beta na niveau ya ba Hollande ya beta na niveau ya États-Unis ya beta ki na ba econ ya beti pe kala mingi te na neo yena na nini nani mtu azai ko présenter bango na nyoyo Ben Affleck po na corona yango akende ki te me ya beta ki neti live. Aza le premier Congolais a beta concert ya nini ya internet paya inosubi asale yango. Donc aza na mababa nini palmarès na eza ko vimbe za ko kola na makasi. En tout cas soki pe totali likamususo awa na niveau ya banini ya ba featuring nae lelo deja après nani au moins na soki raveni ya Tanzanie azobeta pena Sidiki Diabaté ya Mali ya Bamako. Deja waneza kufungula ba porte kote nyos ba horizon epe neza kufunga makitoko. Awa toyoka kipia kubeta nana ni metre Gims toyebite soki eza ya solo to nenge nini paske inishozo toyebi nani inosbi le grand leader akomi grand leader jeune leader itaza grand leader eza tigre aza deja na nini azana ba pour parler ko sala featuring nana ni na maître Gims to ebite soki ezaya solo mais azamu to azala ka pena discret mingi inosubaza la ka discret alobaka penza makamuna yete boye
abomba kama kamuna effort yango sika tozoe bate soki surprise nini akobomba me akobimela akobimisela biso me une chose toyebi bazalak deja na pour parler yena na Jason Derulo waneza ya solo deja makambo zako eso tambola kitoko na ebite so ba po ba kotinda system ba ya ba ya banini ya kotindela na banini ba banzembo na ebite so video ekosala ekozala ndenge nini me wana deja makambo zako sale makitoko eza confirmer. Soki bobosa ni tenga na ebisa kino makambo ya Damso inosbi azaka tre discret lo baka mingi te me fuite wana na ebisa kino ondireza kusala likambwana esale maki ya Maître Gims za ondire ba okutana na Tanzania matoti toti kango kaka po awa falia kwa yako silikali susu makomu susu ya nani ya Sidiki Diabaté deja ngo za na internet se lobami ba bangote penza conseil nini featuring deja eza ko basili si beja na banzembo deja sili donc awa erto za koloba laisser le travail fuyer le débat pona ko soa na il faut talent. Pona koloba, il faut tala ko présenter ba tala. Il ne faut pas koya na internet kaka pona koya po oza musicien po sala kaboye. Mais yaka na tala na yo to, poto yeba, poto ndima yo, poto solo la yo, yaka na tala. Pona solo la yo ngayi, yaka na tala. Poto solo la, tia tala na mesa to solo la. Yango ba tala ya inosbi, ba tala o ya zanango, eza ko pese ba opportunite wana. Mutaza na album mete, album ezate aza mutu yaka na banzembo neka moko soto collectione banzembo nenyo sotamu silonde ko sala album badisha sotamu na carrière mobimbeza ka badisha so mais faso ateki badisha so na ewana ateki yango sika na niveau mondial de différence ka teki yango pena na niveau mondial c'est ça la différence sika ya kozala na nini na talent. Koyeba loko nini oza kosala, koyeba makambo salaka. Yangonde sika inosbeko nini ko demistifie. Lokutao ezalaki pena mingi na niveau ya internet. Lokute ezalaki troba divagation ebele. Me, un jour ezalaki ezala mutu moko wayaki na kombo ya inosbi, jeune leader, bebe tasho tigre, ayeko lakisa, ndenge makambo, a demistifie. Ba vi na YouTube, na YouTube a demistifie. Ba makambo ya nini yoyo ya Instagram a demystifié makambo ebele azana posa ya porte parole ete po ya koloba makambo na ye azana posa ya ba chroniqueur ete po baloba makambo na ye po sa jamais pro ba chroniqueur batika la kolobela ye balobela kayete mais aza kosala makambo na ye toujours malgré que batu bazako fina ye ba chroniqueur ya Congo bazako fina ye mais aza ko progresser toujours dans les bons c'est ça le talent. Ata so baza ko fina tala, ata so baza ko fina mutu, tala ko bima kaka. Ata so bombi yango ndenge nini, tala ko tika laka tala ko bima. Previa neke inosbi, malgré ba insulte, malgré ba calomnia verye, malgré makamu nyoso o basala kaka yako loba, pona ko detruire ye, pona ko detruire promotion na ye, tala na ye lobaka. Yango loba pona kuswana. Pour na koloba, il faut que présenter talent. C'est ça l'artiste, c'est ça. Ertoza ko solo la, ba every yewana. Premier congolais a leki si nom a battre record na dazena kokoma na ba 140 millions de vie inosbi. Bino ba tobolobaka, oh ba nini oyo vie. Beza ba adest. Makambaza ko sala, makambaza ko sala, so ezala ki ba adest nde azana makambaza na ngole lote. Eza nini don na ye, eza makambu na ye. Banzembo bata bazako somba, bino boko loba, me bazako somba ye, azako teka, bozo loba bazako teka, bozo finga bazako teka ye toujours. Lelo la kisibiso mutu kaya sika ya share, importe. Sama kelele, sama kelele, sambunda, santambur, mutu kaya kiti. Azobi misapen zembu ya sikalisus toze la soki nzembu ango za la nenge nini. Mwana yoka tozoka ezape titre nzembu mwana yoka toze la sika nzembu ango soki eko za la nakuler nini. Po biso tozawa pona kupesa kaba courage, pona kukritike soki ligambo za biente, pona kupesa koseye pona prochain chanson, pona kupesa koseye soki ligambo. Soki ilfo kupesa koseye to pesa koseye. En tout cas,
tozawa nazawa pona bino tu na pesi bino tu bambote bino batubuza kutala na pesi bino tu bambote sa distinction on est dans les bons, on est dans les bons. Ciao, à plus.